C'est maestro Fabrice Lumière. Boyo Kandenge na yendi président des affaires Tongo. Studio Lumière frappe encore. Président Tongo, les affaires. Groupe les Eli, Ololendo, Ngalo Fundwe. Guy Tongo. Papa, bonjour. Papa. À quoi alors? Papa ma pote, Marcelo. Ah ouais, beaucoup ici Zan. Non, ils ont grand marché. Ils ont dit bichoté. Bichoté, il y a un bichou de nengi yamana. Oui, mais si on a déjà sur le nom, Bukino Nangai, on a déjà sur le nom. Non, papa, il faut pas faire gaffe. Non, ferme. Ferme. Non, si je comprends, n'habitez. Bozo raisonner, toi bozo raisonner. Beaucoup de courage, Bolongoli va deux pieds la bino ici chez moi. Non, pas jusque-là. C'est le problème des docteurs qui dit que toucher pour rembourser. Marcelo, oh, il y a comme deuxième fois. Il y a qui, au quitter que soit papa na yo, il est général, hein? Non, ça le général est pas une famille. Ok, le colossal général de la famille na bino, il y a Kindumba. Et pour qu'il ne faut pas moutou, ah pour si maman na bino. Sors chez moi, na lobby Bobby. J'ai dit sors. Marcelo. C'est ça. Pour la deuxième fois. Oh, c'est la deuxième fois. Pour la troisième fois. Et toi ici, sors chez moi. J'ai dit stop. Papa, c'est maestro Fabrice Lumière. Boyo Kandenge na yendi président des affaires Tongo. Studio Lumière frappe encore. Président Tongo, les affaires. Groupe les Eli, Ololendo, Ngalo Fundwe. Guy Tongo. Président Tongo des affaires. Bonjour Nyopianga. Atala soni moto pe sabembo. La sema bende na pesio bonjour. Omote ke na mona ke banda kala na mebe choka. Boni bo. Beso kaza posa mbote, na posa mbote, no tempo. Comment singa baby na posa mbote? Tu fais kando kutu na na ngopo na bino. Muzata muta soni to ngwa pesa ngata mbote te. Boniko oza kanda na biso. Na kanda na bino. Bino ngwa bomisa ya na biso. Ko se na so bala mise pa kwa na bino. Taba boni boy. Taba famille na famille ba. Na ko ko loko la simbi. C'est ça ba je omona. Nyana kanda yana ngana la belle la carton mabayo kan nduka ya la bino bayo kan na hotel. Na mobali ni yo mariage soni po yo ka boni boy ko na biso keba. Na biso keba sa masuka pe boy. Kebi sanga na kanda yana ngata kebi sanga loki. Aboni boy. Na mali biso ni. Sakana batu. Yani esa ni la couleur moko na petit oh. Nyama famille ba petit. Na soni. C'est esa mbasuka ko benga ngate. Nga yebi yo. Papa kwa na benga ni. Na podino na pantalon ko benga ngate. Tala kilu ko ibisa tata na yo. Keba. Mbasuka na ba benga yana biso na biso. Benga biso tuo. Boko loko tena mabanga. Bo tulite. Bo sali mutongo bantu ko tulaka ko. Keba na biso na papa na ngai. C'est pas yana yo. Yana biso kala ta ko bala. To ede mwasi. Ya bino ko kufa ya biso ko za bonne santé. Zoba. La petite sœur là de Gouli, ta femme, Ayaki Wana, de Sololi, Ayako Solowana Gaye, pour me dire que nos beaux-frères Siméon Manouakou, Naye, pour que vous suppliez beau-frère des affaires, qui est votre ami, et pour un hôpital, Sika Gouli Azali, docteur, associé à la présence, il y a beau-frère des affaires Tango, balobi ke soki kaka des affaires à Kobi à l'hôpital, il suffit qu'on touche ce kaka au maboko na yo de demain là ce kaka au simbi Gouli et Gouli à l'avocat à kolongana na état azali, c'est-à-dire elle va se rétablir tant au Sololi quant à moi
namonaki yango grave parce que après ye kaka ndenge azobima nayambaki les boss Ephraim Mabanza avec la grande dame de longues jambes charmante Keki bayaki wana nameka kopartager na bango balobi non eza nango grave des affaires akendeka à l'hôpital pour sauver quand même molimo ya mwasi wana nguli malgré infidélité oyo asali vis-à-vis na yo mais ozongisa motema nsima okende kosima yebi te bo maboko nyonso ekoma électrique ou maboko na yo parfois Jésus-Christ atie onction ya guérison ya miracle va là-bas à l'hôpital ce qu'on peut pasteur nayebi te mais en tant que ton ami d'ailleurs meilleur ami na yo oyo topartageaka makambo il faut pas oublier donc okoma kona l'hôpital na juge bon na vidéo na zone un message. Ok, merci. Si même mon nayebi te soki eza moto mosusu nde azoloba to eza kaka simeo manoko nga na ye nayebi te à peine na nazwaki lisusu na flat nakanisaki message koza ya malamu mais message ne pesinga pasi lelo moto mosusu aya na place ya manoko te. Oh là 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 là. Je sais pas, naloba nini ngalelo moi des affaires nalongola mes deux pieds na keti na hôpital pour na simbangoli est-ce que vous assis mais muto ngabo mangai lobinga na bikisi mais vite ozo raisonner normal to raisonner normal moi anormal c'est vu qu'on a bossé non tout na so voyage les kindeni go voyage vraiment il est na difficulté mais par la grâce de Dieu nous sommes mais quand on a parlé on a parlé de petit frère nous Lewis a singa que non pour aller en voyage en tout cas tout le temps on a problème belé tout le temps on a problème belé mais quand vraiment qu'on solution ba que belé nous t'a répondre biso vraiment favorablement de ton doit raisonner à Zaki à propos ya camarade nayo oyebi bien des affaires. Pour l'instant, de tout cela, nous avons c'est un bisonguli à l'hôpital. Il est gravement malade, de pas côté hôpital à Boujarate. Donc, à l'Obarate, à Liakate et l'autre. Banda côté hôpital à Kouya. Mais hors de l'hôpital, docteur, le bail que non, pour y enrouler la bien, il faut présence à des affaires. Vende na yeso que na micro sur ça batu nous belé batu comment va répondre à biso. Mais na yo raisonner quand on va habiter. Nabi que bof des affaires azaki na ba camarade de belende na boulé habiter. Ah, venanga simple non na mo lekinde na ye on a na luko ba sengo zate mais le suka par coïncidence ne na ole kana moni. Donc yango que na poussa na neza de son moins kozala au comme la biso vraiment là comme quand on sur na des affaires pour deux esprit ya simba ser pour sera la mo. Anakona wa petit oyo tant que vous avez pas bino petit na lingaka mingi ko la yaza mais komona makambo ndeko na yo asali yo zonga na place na biso combien tu dépenses pour na ndeko na comme la benga yo ke muli yaka la flat awa parce que na kuka kotikate komona mwasi na yo avec un escroc un aventurier un monsieur oyo azana point na yo te. Mais dans la Bible dit, c'est supportez-vous les uns comme les autres. Et les pardons, c'est une puissance qui libère, mon frère. La Bible me dit que personne dans ma belle a benga moniga na ye rabi. Pourquoi? Parce que il n'y a que Dieu de te benga rabi parce que dans le Bible, dès que vous avez simplement médecin médecins ont traité à l'objet des affaires ailleurs. Ce qu'on va dire à Sydney. D'ailleurs, ils ont grâce pour nous. Ok, merci. Siméo, ce que vous avez sujet en Gouli, na biminaki. Où? Au Luki Masolo Moussous. Des affaires, quand on a béni, on tient le mot Kende, on a des sabotages. Non, ils ont sabotage, mais les solondés en Gouli n'étaient les Missangai. Ngouli moi sana. Moi sana. Moi c'est là.
Bon, merci. Ok. Dans mon nuit, nous démarrer toujours dans 6e moko. Puis ça va bien. Il y a ça le sacrifice. Ok. L'hôpital au Semi-Ngoulingoulia. Écoutez, des affaires Yoka. C'est monsieur. Toi, tu me prends comme. Des affaires. Et ça grâce. Ton père, t'as talon maman, maman, tu vas beaucoup de ça, on chante. Que soit moi si à Doumba, à Kapouba, à Pesio, on chante ma beaucoup sur la Kanami, yo aussi bien Biki. Excuse, yo peux n'avoir que toi, qui débat sans moi. Tu te penses que maman, des affaires à ça, mon ninga nangai, ou tout ça n'est pas faire n'dengi moko. Ngana koza la kuna ya tini mbungu na somi ya blogo ngana koza la n'dengi moko. Il y a notre dépenser. Mon ninga na yo. Et ça, la mandenge, il y a pas des affaires. Il y a aussi mais pas mal. Na ko sala tout na oluka des affaires mais na éviter pour wana na yebi za muninga na ngai na ba déception zui même biso ba ninga za musika na biso même na flat na yo za na Dubai wana azomona na te wana ki shop na ba pas no solution za metango lo baki. Bon, en fait, solution, ils ont été mes solutions, ça des affaires. Mais nous avons tout malheureusement, peut écouter un anzela, nous avons quand même fait un tout cas. Moi, tout ça qui a montré dans c'est pour cela que nous avons dans le quartier. Des partages comme ça, vaisseau, soli, na pour mingi to la kabo mon sœur. So même père n'a parlé dans Abuja, son père pas vendre bon. Donc souci pendant que toute famille va toujours y a même pas vu. Na ozala wana hôpital ni non. Toza na centre na monde juste na coin na biso. Na centre mo eza gauche wana. Toza ka bon na ça tout même na poko na kozala. Hein? Na oya na moni après na kutana des affaires. To me rempe ko vanda ko sola ko na ko régler situation. Obi frère mutu ka sala ti. Frère mutu ka za ma problème ngo moni na nazo meka wana. Mais ngande ko zonga moi compliqué. Kota kasto chanto monelo ko mwa. Je me yobi frère sala ti. To kele ka ngwana bana. Eza ko ende. C'est maestro Fabrice Lumière. Vous avez fait la raison chérie. Vous ne vous avez pas commis mais on a mon amoni ça va. Marie attend je ça espace mo ça normal. Où ils ont ça la fierté ya retour ya jamu mobimba. Alors ça la fierté na mo. Dans la salle de normal. Cuisine les amis, restaurant, oui, c'est bien. Oui, awa mahamunyoso, awa ndeza awa bino kolamba. Nyoso esalema na ebisa ye. Na ebisa ye. Na teko otonoka ba dizini ka pona seko. Ngamo voma na moni ngo ça va. Oh, ça classe. Ça va. Fusco toyi baba DJ baza kati. Oui, normalement soki to ke kuna to so ana yemoko ingénieur Patrick Kayembe. Nde akopesa biso alakisa biso ba DJ. Non chérie, moni ko ba DJ. Faut biso moko to na ba DJ na biso awa. Bango bakoloba biso ke DJ ya place na maro azali mais biso tu vas me dire je peux mettre les choses nze bo mnoka mboka isi nganguli na bali moyene ko zanga te. Ah non, voilà. Non. DJ Adriano Mix akoyana camarade ne DJ Beringa Lula ba ko zanga te. Non, yo makama ba DJ na yo totala aussi. Totala simatif. Non, voilà ça sinon. Moni na présentant pas de belé. La présentant sinon normalement. Présenté yo maître J. Mais ça na mutu mo ko na bombeli yo surprise. Oye omone kaka na fête. Omone na senga ke na bisako pesa invitation mo kona wakoma komo mo omona de. Na bonne na ba. Wala ya surprise la bombeli yo. Na fête fa e baba on a boy. Non, na baki asa surprise oyo parmi ba collègues. On a représenté un jour non asa mobile. Zagate moi aussi. Yo ne la zoua asa mobile. Eza DJ Kanonga Modogo. Wana non, na bi surprise est longue. Mais combo pour yo za na bazua na yo. Soki na tangi combo to koloba non, c'est que zangi moi moi suis au bombi. Et donc balinga basala kazu. Yo. Mais aya botonda na keto. Boye baka ya yelika boya nzambe. Nzamba sunga kaye, nzamba batela kaye. Ye. Lumière nzembi. Jenye veleye, jenye tigaye, Clara Kitoko, Mama na WMC. Papa down. Bina bakaya, botonda na keto. Boye bakaya, ye ezali kama. Nabasuka kaye.
François. Finalement, ce qui s'est passé ici, et que ça l'a place, t'as tout collé là. J'ai fait. J'ai chanté pour toi des affaires. J'ai chanté pour toi papa. Zala vie de loin, mon akamosika. Zala vie de loin, mon akamosika. Oye kuya lobi nzambe nde ayebaka. Préparer avenir. Boy pesa madame te. Tukumi lokula batu moko bakufila batu. Nanda kusenga ka mwana mwasa sala. Ye wana mwana na yazala kya babanda kusunga bisu na biloka kulia. Ye wana kepa. Yonde mutu banga ki. Ngana banga kinini. Patangu yoki des affaires. Alubika kama luba wana tata menu ikwelo kodiaka. Alimbana moko suis panique te mwana akende nanda kwa des affaires, akende kusunga ka des affaires. Pour elongola yeba imanzi mususu. Mais or que koko di kesa fumuki mbango mukonza onda na lemba yimbu. Alubina ngaya alubilu ketu. Mwana wana azufanda na des affaires. Asala nokia zunge pana bino. Po bino buzaba tata. Buzaba tumoko bukuki jamais kumilambilaka. Tuzali batata tuzali peba. Moni mwana wana ndenga ke kuvana pa des affaires. Ngapeza kusala ngabien. Malgré des affaires arobaki ke kula mwana wana ye alambila kangai. Po biloko ya mwana musala na yende ngalamba ka wana ya seplaka nangute. Bisu zaba mikulu. Tubutika te mwana akene na libungi moko boy po lubitu kuma mabe papa bazalaki wapi yo lukula yo bimisa ke likanisi wana malgré des affaires lobaki kengana kubala lisute azali mwana azali kanda nde mutima atakiye moni soko kande mati mutu ilubisaka mutu bilubaluba itanke batata itanke nga tata na ye yo po azali tata na ye na za tata sengri na bisu tulikula des affaires moi c'est mususu oya kutiaye à l'aise. Oh, lubi pe des affaires à se retrouver que nazana bana. Nga nazali tata mobuti, ndenge bisu tubuti bango. Ndenge pe des affaires ta kusada foyer na ye. Nena muni yo. Okulela. Na muni na koti na bengi yo. Patoye. Okole bonate. Ne mona tibia na zabako. Odali misanga ipado. Pardon, quand je l'ai gâté, pardon, m'avez pas quitté. Maman Bokassa. Papa. Poussana. Akende. Abi poussana. Yakuna. Abi poussana. Merci. Poso kutu tiki bongo. Mwana ko kutimba pe bisimba pe to mutu ekusala tu ekusala yepe manteli is manteli mwana pe manteli ekusala yepe manteli mwana pe a perdre connaissance Trouble mentalement manteli balibaka manteli bino buvani na mbuka bisu tuvani na kisasa Français ya mbuka na ya kisasa ezali différent. Yo kulubangu na ndenge ya mbuka. Iboma wanu za kusala nzili public. Ngana za kulubana. Wanu sali nzili public. Mkulu na mona misi na mbuka. Na mona mingi. Yo soko zabo yo uyibi na nyabati la kayo. Bato mbuka nde isika ba mtolo na yo bakunda wapi. Ngana libaka. Uza kufinga lubi mbuka. Loket ngana libaka. Pona ngam mtindumeni hoyanga mnwa hatenge usebila kwa ya makambo ya kusana tena libia ngana libaka. Nzili public kangu jako ngaso mutu moko finga na nzila uza mutu mbuka. Ngana libaka boy. Moto ya bati la kangai. Oyi lelo soko na za kupema soko na za kutambula boy. Izali fufu na mbisi. Apari wana iloko mtsusute na nzambi peo ya butangai nzambi ya salangai ko mutabutangai zali mama mais mutasalangai pona za na mukiri zali nzambi merci na banga kaka ngande batu babati la kangai kalu babata na kakani botonda na keto boye baka ya yelika boya nzambe nzamba sungaka ye nzamba batelaka ye imiera nzembi Tata. Fere. Nini wana ko? Na yibisha kiyoga kukipe makambu na ngate. Na jo kipe ya binu te binu pe bukipe ya ngate.
ata to na kimia po ni nika ko katira kama ngala mabi osha no yezani na tele o prince hana kunda na yibite shoku ngai nazana problème lisusu na makambo yo ya famille oyo tina kumi na niveau ngai nakende pa ya déjà fait yakende kubeta ngambata déjà fait la bouche ni kanga na sabu kilo na ye quelque chose kanda quelque chose kindumba yanguli quelque chose bujoba yanguli déjà fait simbanga na njoto pona binu pona ndimaka na buta binu pona ndimaka na bukula binu pona ndimaka binu bukole bukuma laji lukumi na ngwana déjà fait simbanga na babetiji ndeko ya mwasha asali yangu na lubaki makambo ya famille na kukuta nguli susu te mwana na mwana ajo disposition na ye wangai lubi tulubi ko na jo longwa nga mboko ote o ba français ba lubi le malheur ne vient jamais seul ne vient jamais seul mabe ye yangu mukume bulamu mususu ye nzambi ayibiti na nini asharaka kanaka na pa déjà faire point nguli déjà faire betanga ipeshanga kanda na ya na lala na luta o nzambi a révéler ngai nzambi azana bumu ngana cha utika binu lutika lekuzwa charge yanguli binu mo lutika biso ndengeni opoke ndiwa na minute yo baza kujina nga deja na minute oyo tata wapi ngokoto zokende wapi ngana lali ndena na lali yao yo mtu yeko la mshangazi ngana la musi avant okuti ngana bakiti mibale na bana usulona x badge com o ya terre jaune masana o ya ba mejo wana busaka baba x badge com naibi na vaina yelu bi papa muni mkorwana alinga chukushira ngama kamwanguri nyibishiye tuzara kabien kumeka lishoro wana te ashenga pe skish na ndenga kena yi tangu na ladi ngana luti ngai batenga burkumesi nga batinga burkumesi wapi na Burkina Faso batinga burkumesi na Burkina Faso ngana luti nshamba yibishenga loko wana tata umepena kote kindoki nozo mona na penza yango ndi ngai tata oui yo ba to burkumesi na Burkina Faso oyebi ni ville moko na Burkina Faso oyebi ta quartier moko te ah Kikonga avenue Bibwa ya Burkina Faso tata yango na bepere ko za ndoki petit makambo no seko mela nguli yo mto oza na hotel ngai yo ndo za na hotel ki ndoki nyoso ezo ko anakunda ngai lero na kumi nduki ngamu tunasharika baka nganguli na hoteli na kindumba yanguli uzo bala lelo mariage ba panje invitation quartier mubimba bon baye ukanga yuna mubari mchusu na flamingo ngamu tunayibisha nguli na kuti nguli na salon na teremishi nguli na ju mubane ye ya karawana kaba na memi kaba na ju nguli a memi nguli na hotel a déjà fait ye akangi nguli ngana kepa déjà fait a beti ngambata no shwana ngai tata fere na ja kubeti una yibishi yo na problem ni mokanga problem ni ngana buku yo comme buku nganga to sando kiko o le bata buku mesa na commune seletale o na Burkina Faso na commune luku jana posho mona kindoki na ngai yo kanga induki ozando kiko ozandoki ngai induki lukule ngao kanga nduki anakonda makambo anguli na ukote lishute na lingangi na jungusha mutema shima lukula papa shoku nguli akufa shoku nguli akufa atano hôpital wana jali na yuka shangu docteur abushana atuba ipermanganani tata au nom de Jésus na yo na au nom de Jésus atuba au nom de Jésus tata do se yo ndo za bwepeti na lumi na kataka wax des aki yo ngada sana zando kai ngandu tata nangu shiko imiko Jile tata ti na boy tata na boy wanga kindoki wakama mama kindoki tata na boy na kama kamu yo mama na boy olukinga na boy nani ba porta olukinga na kutosu na tamu nani wala nini na yini kulara wapi yo na émission de Jésus na yo yango bo mama otika na biso tika nyoko la biso okoka yangu ngana iso okoka yeti na kinyo jina kuluka pressure kula na ngaluka nanduki na bani sasa nduki na ngabie obandite za la kadesha bandaka kuluka pressure ozala na kadesha bandaka la njambia sana banda na ngula kitalanga aposuka na Marcelo kindoki na balocataire ke luka kindoki na balocataire na ngo baba shumbo obanda wana okoma kangelo nanda bongo okanga mama nyama leo yo bukubenga metre ta ya nzambe na ndinga wana lukubenga yime na banda na nguli na bani na nguli na ushiko na yo okubenga metre nzambe
otonda na keto boyebaka ya yelika boya nzambe nzambe asungaka ye nzambe abatelaka ye yeyeyeye limiere ya nzambe kirikiri kirikiri bukasa yo tala ngungutu komite ngongesa nini ya kupesa ngai ya kudiana zuma la porte nakoyeba te soki yo nde moto otyaki ngai na mosala wana nambelaka yo mpo napesa yo biloko olia nde okobenga nga bukasa ngonga te komi nini ngonga esali nini indalala yo okamusaka ngai ata yo moko omoni ngai na yawa liboso na yo ifo yibaka ke ngai ntango nasengi ya kodia soki ezali upesi ngai na dia nazongi na porte nasali mosala na ngai lokola yo ya liboso na ngai nasunga yo kasi kopesa ngai osunga ngai nani asaka mosala eyo te sika banda bameso oyo basala feti awa eyaka feti ya neftali tandai banda basala feti bamesi etikala basali te yo moto osaka mosala wana ata konika bamesa pamba onikaka te ta lopango ndenge ekomi ata balobi pato yango akomi lokola moto aliboma indala makambo ekolika na kati ya ndako oyo okoyeba yango te me kofunga monoko akoluka biloko akolia oyi moto aliboso nakokomprendre yo te ifoti na yo te ifoti ekolo oyo oyali po te ekolo na bino bwaka na biloko akolia te indalala tala lopango ndenge ekomi lokola desere okoyeba te soki mokolo lopango aya ndenge nini isali mikolo boni yo okofunga lopango oyo te yebisa ngai soki oya moto asolo oyi tata mobimba oyi tata mokolo esali mikolo kombe yo okofunga poto oteli ndalala me nakofunga monoko makambo akolia oyi moto aliboso esali zomi zomi na esali zomi te esali zomi oyebi bukasa ndenge olobi esali ngai pasi nini esali yo pasi po mikolo eleki natika neta kofongola porte te motoka patron bi sika tunanga mpona nini pato akobima te na esika yo tuna biloko oyo akolia owela libumu na yo natuni yo moto ozalaka na kati kuna naza komona patron te nafungoli mpe porte te ata motoka ekota toyibima ngai nayebi te yebisa ngai nayeba nini eza koleka na kati ngai nakoyeba ngo mpana yo ndala ngai na mama boboti nga mpe tata moboti yo ya tata moboti te po soki oyaki tata moboti oyoki kobeta po te mokasa nakomona pato te ese mikojomi akomisa motuka te akokota motuka te me oyo okolinga nde kolia me moto oyo abimisaka mbongo na ye mpo yongola mpo yozwa mbongo afuta yo salere yebisa ngai patron aza kobima te mpona nini ana ndako kuna indalala mwana mobali wana akondokwa nga nakosipote yango lisusu te motema na ngai ekomi koswa ngai mpo nga na libumu na ngai oyo nabota mpe bana mibali nabota Félix Eyolo ayi mwana na nga mobali soki lelo namoni ye na pasi nakomona mwana na nga mobali nde moto akonyokwama indalala bato na biso alalaka te bato na biso aliaka te bato na biso asukolaka nzoto te kaka kolela kolela ngo mpe nakomba nani nakomba nguli nakoyeba te sika ye nguli ana ayi mwasi na ye ya mokili mobimba mwasi oyo ayali kaka ye nguli to yayi nayebi te soki nabenga ye nani sikoyo ye alingi aboma patron mabota oyo patron aza kozwa en charge famille na ye moko famille na ngai famille na yo sikoyo ye aboma patron tokosuka lolenge nini oyo mwana mobali akuma na pasi ya mokindo oyo yakokufa te ye nde nguli wana na kindumba na ye nde akokufa mpo mwasi ayaka boye te mokolo oyo ya libala babala na ye na pato ye nguli bake kokanga ye na sambe ya hotere mama na ngai na sambe moto asukwaka bakita ya na si ayeke kokanga ye na sambe ya hotere na mobali mosusu nde omoni makambo nde debi ya makambo nde bisika makambo ebandaki yango wana nde pato akolelaka ye moko akonyokoma ye moko
ya kokufa te nga nakoloba na ye po ntango avandisi nga ayebisi nga mama ye ta makambo yabo nayebisi ye mapapa ye mobali kitoko ye na mbongo na yo kasi bazi ebele na mboka oyo ya kisasa mosili ya kolinga aloba te ndenge yo ya boyebisi ye mama ezeteme ndenge yo ya vile boye mosi na yo alingaka yo na vile na yo naza na mwasi aleki yo bene nga nalobi yo ozangi nalobi ndenge yo ya vile boye tika uyibi mokolo mosusu nguri netere nguri yangani mwasi ya bato ya patron tala aya susu mwasi na yo etisa bololo aya mwasi na yo te to imuto esete songi boye mba ukoyi kuna tala mbawa no kochene pani zira na mbawa no kote pani loboko na yo yata na makasi te nzala nde kosala yo bongo zira moni makamba poto kama papa yo kolonga mosala okozonga kuna na mboka na bino na makolo zira nous on remercie ba fan nyonso ya signement les élus bino bato bozo consommer ba evro yo en tout cas to remercie bino ya trop toyebisaki bino keba na mwasi oyo eza mabe eza matata keba na mwasi histoire oyo nani basala te keba na mwasi talaka makambo boye les élis fo bopika pende tozo remercie bino nyonso bato bozo consommer ba œuvre na biso avec beaucoup de respect papa na biso ya molimo azo soutenir biso na ba prière totambolaka banzela musika na bamituka ezaka grâce à ba prière na ye papa et parfois pasteur et parfois Zelangungu Mvula. Je pense que Bamota trop maman Esther Malembe, maman Nabiso, Bamota trop, maman Lidinseya, Bamota trop, ancien Isaka. Sans oublier Christ vainqueur Mobimba. Talaga tous les vainqueurs. Vous avez la Mutema, vous avez Biso. Ingénieur Flori Bantou. Ingénieur Flori Bantou, Bamota trop, Maître Gilo. Maître Gilo. Toningibino, Didier Kanonga. Sans oublier Maître Chrisette Ramotina, Toukin. Maître Chrisette Ramotina, Toukin. Kamoti ya trop. Maître Jaguar Likofi, Angombe, Omego Kouy. Wana, Bayaka deux fois té, Oyo Kouy. Fiston Zembele. Fiston Zembele, Papa na Elbi. Staff Mobimba ya Marie Atanjo. Tobo Sane Binote. Vous avez vu son akata Moutema, ingénieur Patrick Kayembe, Bambote ya trop. Sans oublier les grands gérants, Konzaba gérant, Azana King, Azana Matadi. Papa Nabiso, Pierre Timbalanga, Konzaba gérant, Bambote ya trop. Bana nyonso ya les élites o bozobenga biso musika o boza musika sans oublier signement les élites de na kata Lubumbashi na kata mbojema to bosale bilote avec maman régime simba bana ditoko to ya kuna bon mona biso nyonso sans oublier la grande dame Nguli Big Boss Nguli moi ça kilo, moi ça poids. Moi t'es trop Tony Bino. Sans oublier charmante Keke. Moi si y a monde propre. La longue jambe. Moi t'es trop. Oui bien les élites, les oya. Oui bien la carte pestivio. Ma cambeza minene. Oi les élites. Oi. Les binonios sont besoin de poser en compte la carte signer moi les élites. Numéro na biso affiché on a mobile na biso. Donc on peut sabino ba coordonner nyonso. Il y a groupe signement les élites. On va intégrer la carte groupe les élites. Il y a une place les élites vide pour la ville.
Bonjour. Bonjour, papa. Oui, madame. Comment dire? Facebook, money. Malam, papa. Bon, oui. Como uvanda kuna pasi batumshuta hiyo uvanda. Uma kangu ni yo. Papa. Kangu ni una yo. Yo longwa. Papa. Telema kende kuna. Papa. Izanu pitar mutomka sana na pressure hii. Batu maladi basa awa. Kuna mtu mmoja na mmoja kwenye na livre ya batemwa di jour. Ile kala mmoja papa yo. Lo bana na tayi papa. Koma mshasa la zala. Kende kuna. Kende kuna. Oh. Telema. Oh. Koma mmoja la. Mama naona matini na ngakuri. Mbate na vino. Ndani pia. Yaya. Facebook. Irene. Uyibi kuyana jo yawa na kusha ni ndeba loko ya kunanza na tiki yangu prishi papi vraiment tayo ngamwe no bana ulamba ndanga nini bino nde bana basi do lambila ye adia do tiki nga yanga do lunguli ya pala na bino do die ya mutamaladi no memeli papa biloko ngo lambela yangu ni tisiko alamukana ite siko ba lamba biloko ngo olia ngo ndenge ni bilamba wana uyibi kende wana bilambe jale wana Grace Shiriri oyo ya Sweden atinda ki bilamba kolina bino nyosho unile ye ilamba oyo kokolati lukula cha kubela ko kushanje ilamba te c'est bon papa non mama Facebook luka eno wana nde kuna bino Grace Shiriri oyo ya jala kana Sweden atinda ki bilamba choku yo poko kuna upuni Grace Shiriri dire papa busha na te pa chemise na nga udongo ko jali kodi c'est bon. Ngodi maya mishu jali Ngodi tala shuru yo bisingali na mkiyoyo Ngodi nga papa leo na tele wapi Ngodi na kindumba leo mubale yo deja fait ya bibishi mbongo ya mutoki na ye abana yo Ngodi undi kukeli bakanga na flamingo na hoteli na mubale mushushu na francaderi Ngodi shono yo bisingali Chiko yo jali Sandra Ngodi ulang bakal yo shoko bande ko yo mushushu badali te shoko ndeko ne wana ajali te Irene ya bimi ulang Ngodi uyo kaka Ngodi uyiba kaka nyoshu ni kaka na hospitali yawa usara ka Sandra kasi Ngodi na shoko nyoshu yukisinga papa na yo Ngodi shoko yuka bate lelo jo yuka okuyuka ngona kuganga na nseto kujua Ngodi na shoko mayo kana shabi kule ngama kwata na jali juba na yo na ni ma perte kasi lelo na ja potentiellement moi ma kwata j'ai tué mon fils unique dans la bêtise tout créé dans ma vie et surtout dans les quartiers et surtout dans notre commune j'ai cité aujourd'hui, moi, tuer mon fils. Ciao. Tata! C'est maestro Fabrice Lumière. Boyo Kandenge na Yendi, président des affaires Tongo. Studio Lumière frappe encore. Président Tongo, les affaires. Groupe les Eli, Ololendo. Tongo Président Tongo des affaires Mwana ya mama Mukiakaro Sagesse ezali mayele ya nzambe Intelligence tozwaka na kelasi Abika Tongo Ekumbaka mama Karozemi na yo Ayebike ozali liso ya famille